président elect Joe Biden alobi Donald Trump akokite na bokonzi pe soki parlement ekokoyisaye italika kayango alobi ezali malamu soki Donald Trump ayete na bolapindai na ye le 20 janvier lokola alobi yango ye moko po azali motungwisi mingi. Batozomi na mitano bakangamaki pona yoma na capital o mwamisato bako sambisama. Moko na bango azomaki na bombo mosusu akendaki kuvanda na mesa ya Nancy Pelosi. Pe mosusu azalaki na milangi mipelisa makamoto. Batompe beba misusu ezali kulukama. Comité central ya Parti Congolais du Travail, Indimi Solo ete président Denis Sassou Nguesso, ape sa kombo na maponami ma mokonzi ya mboka ma le 21 mars. Eti kalina Sassou Nguesso ko pesa ya ye mokano. Colonel Edi Kapende na bato tukumi bale ba susu babimisami boloko na ngulu ya président Félix Tshisekedi bazaluna nukaka na mokumba ya liwa ya Nkondo Laurent Désiré Kabila elimboli ba sambeli esengeli yambo bo sambisami bwa bango botala mali susu.